Judas Iscariote kutu ateka Yesu eh, esala na eloko ya grave te. Oh. Alors biso na ndako soki botekaka ata mwa tv kaka moke boye eh, réunion ya famille banoko tafumbeki na bakoki kokembidila baye Bon, zwa ya yo sika misa na biso elingi ebanda. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Oh. Si pas quoi tu t'attendrais avec un expérimeniste par l'ami. Nini? Ah, à qui tu fais la dajou? On s'est pété combien dérangé, m'a jeté combien de parler de tout. Seigneur. On s'est mis les cornets, on s'est biti l'élite. Oui, j'estime malade, je sais ton tas de femmes et je que tout te vienne. Mon bé, tout est froid. Mais toi, la chance, t'es. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. eza nango problème te Alors Les gars tokende. Désolé pour la vérité. C'est. Oh, nakosala jamais relation na mobali azo vivre no epa ba parents na ye. Merci. Mais mpo na kovivre na mobali ya bato oyo aza na bana na charge na ye ki asunga famille na ye oza d'accord. Non, c'est pas gentil quand même, hein. C'est pas gentil. Ah, vraiment. Les gars tokende. Je t'aime bébé. Son ami à côté, il tousse. Nini? Je t'aime bébé. Son ami à côté, il tousse. Hey! Ça te dit rien, hein? Hmm? mpona nini Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Alors Manière là, tu comprends pas, hein? Ok. Boza mikolo, ba mnazo ba bozo comprendre. eza nango problème te Les gars tokende. Omoni na ochope biloko oyo na ochope yango ya suka soki oye te na oyebi so oyo olia yango ya malili oyoki. Ah, c'est bien, c'est bien. Est-ce que nga vraiment nasengi na yo chauffele nga biloko? Kochauffe yango te, tika yango bongo. Soki kotia yango na congélateur ekoma ba glace, nakolia yango mpe ka bongo. Yaya. Soki kolala mpe kende kolala, lisumu nini nasala ya kolinga yo mpe ya kotia yo na ndako na nga vraiment. Tala bima na vie na nga pardon. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Les gars tokende. Namituna, namipose ba question so Cristiano atie RCB asepela mpe. Eza normal. Wow, amamkwa buzoba moto asepeli. Nini? Ekilwa RDC otya mpe bi yo Cristiano Ronaldo osepela mpe. O makambo nini tozomonaka boye? Tozela tote atya biso azosepela omamkwa buzoba sepela kaka. Zapio. Les gars tokende. Admettons ba 100 francs nyonso mibale. Natindi osombela nga litungulu ya 100 francs na ail ya 100 francs. Tala mbongo bien. Suivez en image, on se retrouve après. Wapi 100 francs litungulu, wapi 100 francs ail. Yango. Oyo 100 francs litungulu. Yango te. Oyo 100 francs litungulu, oyo 100 francs ail. 100 francs litungulu yango wana te ezalaki ya sika te. 100 francs litungulu yango ya sika ya ya- yango ya Zoba batia mwamba na manteka. On va continuer, on va continuer. Les gars tokende. Naza mokie oza mokie ekosimba te. Voilà. Eza nango problème te. Merci. Ebongo kasi mpo na yo aza bago olingaka. Ye moko apesi réponse te. Ati, ngati. Nini? Na molai boye mokie boye ye te. Mpona nini? Bomisa ba chombe. Seigneur. Non, c'est pas gentil quand même, hein. C'est pas gentil. Ah, vraiment. C'est pas gentil. Ah. Nani na mwasi aza monene mosuni vraiment masse pene eske cuisse etondi visage mpe ezala bien. Seigneur. Eh, nalingaka bongo mpo nga alingaka trop de câlin, Sobi trop de visage bisous. ezala bien, je suis belle monsieur. Évidemment. Wana yo moko. Yaya. Ata yo moko. Ngai te. Ok. Ok. Tout le Merci. temps. Molimo ese etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Les gars tokende. Bible ezotinda biso to prier sans cesse. Voilà. Parce que nous avons des combats. Soki topuye sa sexe nde to ba mibali. Soki oza na sexe te okomi na Oh. Non, sexe te sexe. Ah. C'est-à-dire kobondela na ndelu te. Zoba batia mwamba na manteka. Désolé pour la vérité. C'est. Balobaka soso aliaka biloko ekoki na mongongo na ye. Évidemment. Mais ya yo sere na nga kindumba okokende nango ti wapi? Nini? Mpe na kindumba yango eloko te na mutu, osomba même pas lopango, même pas voiture. Bon, souvenir no eza kaka ba infection. Ama. Kotumba nzoto ya bana mibali ya bato. Seigneur. Hey, yaya. Biso ba congolais tosali nini? Eloba les chouchous de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Leka tokende. Choko etambolaka na mai. Seigneur. Ozotia choko ozosokola. Eh? Yo osokolaka te yaya. Hmm? Apo koya koloba awa o oh, ba mafuta ya TikTok esalaka te. Seigneur. Olingi mai te? Eh. Mboka nini oyo? Na elanga lisusu. Yaya. Mafuta ekosala ndenge nini? Otiaka tshoko mpo na nini? Mwana Nzambe atiaka tshoko te. Leka tokende. Waouh Hey Bon, bonjour madame. Oui, bonjour. Ah, kitoko hein? Merci. Ngai oyo, fola, 2000 francs. Oh. Nini? Fola. Comme sika koto. Oui. Eh, na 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 comprendre. Nde nini? Biso toza bandumba. Eh! Hein? Hein? Nini? Bandela. Toza bandumba ya mibali. Tobulisa na quartier na na ekot. Bandumba mibali? Ama mobali noko pe me ndumba na na bulisa tobulisa ko to. Oyebi to yema lesibi boke nga. Ya quartier. Bobulisa nini? Hein? Pipi, tobulisa pipi. Yaya. Pipi, mais moi je demande. Pipi te, pipi. Mais pipi, pipi, c'est quoi pipi? Pipi. Eh, eh, ni mambo, eh, apa ba mbali. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Mpe aza mposa nango mpe naozela mobali na nga. Ambano abazela libala te zeza mbano kuna oyo te mapala. Zoba batia mwamba na manteka. Leka tokende. Bebe, mama abina ye biso ke azobela si ya moyen otindeli mbongo asomba bakisi. Na bien, yebisa mama bino. Non, nayebani te na famille na bino, pardon. Eh. Po 6 mois déjà yango oyo arepetaka la même chose. Yebisa mobali na yo atindela nga mbongo nazokoka kovanda te. Seigneur. Yebisa mobali na yo atindela nga mbongo litoyi pasi. Mama. Ah mama, boni boye ko ata yo kutu osenga mbongo boye te. Yebisa mama bino soki akufa akufa na ye to continue biso biso mibale bolingo na biso. Mais tola chance te. Eh, te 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 te. Leka tokende. Basi mibimba eke basumise te eke soki mobali asimbi ye eke na liboko. Ah, yo. Nini? Yo. Eke liboko. Eke liboko. Eke bapete. Eh. Mboka nini oyo? Nani? Eh, mama nasukolaki te nzambe nasukolaki te bapaya baye nani eh? boye bango te nani kota Eh, bango oh ngai sola nye na nzoto mpenza Seigneur. Ata yo moko. ayayaya boya avant boye nasukoli te mpenza Oh. Zoba batia mwamba na manteka. Leka tokende. Malgré tozosala ba blague tozoseka eza na ba mosusu baza na valise te échec. Oh. Bon, awa yo ozoluka makambo bato bamonani te après o botalela nga likambo oyo wana etali yo mosusu nani? Leka tokende. Nini? Nga na moninga na yo. Nini? Na gifle na gifle yo. Nako gifle yo. Nako gifle yo. Mwana aza ndoki. Aloka alphabet. Ya na bana basi ebele bakufela bana mais ba parents na bango bayebi te. Oh. Avant nasilisa. Après ezalaki kokouche na mibali nyonso ya quartier. Oui, si. Ekomi na tour na nga. Alors. Oh. Avant tobima na yo fo omona na baparent na nga. Yango wana. Ah. Nde nini? Alors que mission na nga ezalaki na sente na kima. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Nzambe apambola biso. Nzambe apambola bino. Le pire, c'est pas la méchanceté des hommes, mais le silence des autres qui font tout semblant d'hésiter. Et quand les enfants me demandent